tata na ba maman totanga ki na mukanda na biso ya Psaume chapitre 33 verset 1 à 2. Banzembo Psaume banzembo nyonso 150 oyo ezali banzembo eyembamaki na David na bandeko mosusu. Bandeko mosusu bayebanaki bakombo na bango te, bamosusu mpe bayebanaki ndambo bayebanaki, kasi oyo bayebanaki te David ayembelaki bango banzembo na bango. Kasi oyo bayebanaki ezali lokola Moïse ayebanaki, Kola, Asafi, Salomon na bamosusu. Kasi nzembo mingi eyembamaki na David. Akolobaka na biso koyemba ezali kobondela mbala mibale. Na banzembo nyonso 150 oyo ezali nzembo oyo ezali mpona kolukumbu ya Nzambe. Ezali nzembo oyo ezali kokumisa Nzambe. Donc biso bandimi faut toyeba ke ntango tozali koyemba mpona lokumu ya Nzambe, mpona kokumisa Nzambe. Nzembo esalami na ntina mosusu te, na ntina loisir te, na ntina ya bisengo ya mokili te. Différence ezali ki banzembo oyo ezali mpona lokumu ya Nzambe, ezali mpona koprepare biso bandimi toyekola maye oyo ezali kolongwa na kati tokoka kosalela. Différence ezali na banzembo mosusu tokoka ya mokili, wana tokobengaka yango banzembo ya mokili. Ezali bon nzembo ya loisir, nzembo ya kostobengaka mpona loisir, mpona kose distraire. Kasi nzembo oyo David ayembelaki, nzembo 150 oyo ezali nzembo oyo ezalaki prepare mpona kokumisa Nzambe. Na ntango ya David oyo nzembo oyo ezalaki 150, kasi na ntango na biso nayebi te tolobaka ezali combien. Awa na ntango na bango ezalaki 150, biso soki ozwi banzembo ya jeteki, ozwi ya dirigeant, ozwi ya bagroupe ya ndenge na ndenge, Yerusalemi, Koreki, Jejeki. Donc banzembo ekozala ata mosusu million ou 150,000 nayebi te, ezali tellement ebele. Kasi banzembo nyonso wana ezali kaka mpona kokumisa Nzambe. Nzembo ezali kotia biso en communion na Nzambe na biso. Yango ezalaka pamba te bakoyebisaka biso yo mondimi ntango ozali kosokola okoki koyemba banzembo, okoki koyemba nzembo te. Pourtant ozali koyemba, ozali na communion directe na Nzambe, ozali kobelela Nzambe Molimo Santo. Donc ezolakisa puissance ya oyo banzembo na biso ezalaka nango. Na nzembo oyo biso totangi oyo lelo bayebisi biso boye na balobi na biso ete oyo bazali sembo to bayenge beni bango wana nde balongobani mpona kokumisa to kosanzola Nzambe. Nzembo ezali clair lelobi oyo bazali sembo to bayenge beni bango wana nde balongobani mpona kokumisa Nzambe. Kasi yo mondimi ya Papa Simon Kimbangu na lelenge yo ozali yo miyebeli, eske ya solo olongobani ozali sembo ozali akokoka mpona kobelela kombo ya Tata Molimo Santo to ozali kaka kokosa Nzambe na biso. Balobi oyo azali sembo ye wana akobelela to moyenge beni ye wana akokumisa to akobelela kombo ya Nzambe. Kasi biso tozali komitika na kati ya masumu, tozali kotambola na kati ya masumu ya ndenge na ndenge, kobima na yo ya lundi ti samedi ti dimanche. Yo moko yebi place ozali kokende beti mabaku, obetisi mabaku, ofingi, ocholi, osali mabe ya ndenge na ndenge oyo ezali kokumisa Nzambe te. Kasi nyonso wana soki tozali kosala mabe ezali kokumisa biso osika na Nzambe na biso. Tokomi na kobelela Nzambe na biso te mpo tozali kotambola na se ya masumu, tozali sembo te. Balobi na biso tozala sembo po tokoka kokumisa kobelela kombo ya Nzambe na biso. Oyo azali sembo azali oyo azali kotambola selon volonté ya Papa Simon Kimbangu Kiangazi. Oyo azali sembo ezali oyo akoyibaka te, oyo akolulaka te, oyo akoboma te, oyo akosala ekombo te, oyo akobetisa boninga mabaku te. Kasi oyo azali kotambola selon volonté ya Papa Simon Kimbangu, oyo ye wana abongi akobelela kombo ya Papa Simon Kimbangu. Kombo ya Papa Simon Kimbangu soki ozali kobelela ngo ya masumu okozwa eyano te, okobelela ndenge nyonso okozwa eyano te mpo lisumu ya moto ya maboni ya moto masumu Nzambe na biso akoyokaka yango te. Nzambe akoyokaka se libondeli mpe libondeli ya moto oyo azali
sembo to moyenge beni tokobeta sete mingi kuna te mokanda ezali clair ezali koloba nzambe akoyokaka libondeli ya moto ya masumu te, nzambe akoyokaka libondeli ya moyenge beni, nzambe akoyokaka libondeli ya oyo azali sembo. Toleki na mokanda na biso ya Exode naka yango tongo pokwa na tongo na matinali na pokwa na soirée na dimanche mpe na baévénement na biso nyonso. Awa tozali na soirée te, tozali na prière matinale te, tokotaka na dimanche. Kasi ete towuti bisika towuti tozali kokota na matinale, tozali kokota mpe na soirée. Toyebi ndenge nini basangeli biso balabuli, basangeli biso mibeko façon combien de façon oyo balimboleli biso mibeko. Mibeko Exode ezali kolakisa kobima soki ezalaki, donc kokota ezalaki te, ezalaki kokota ya bowumbu ya bana Israel. Bana Israel bakotaki na bowumbu mboka ya Egypte, kotaki 70 personnes na mboka ya Egypte. Po Nzambe andimisa bango na bowumbu, Nzambe apreparaki Moïse mpona lokola guide akoka kobimisa bango na bowumbu, nde tobengi Exode. Bana Israel ntango babimisi na bowumbu à travers Nzambe abimisi bango na bowumbu à travers Moïse comme guide na bango, akatisi bango mer rouge, akatisi bango babisika ya ndenge na ndenge mpona bakende kobima na bango. Ezalaki objectif, ezalaki simple mpona bakende ti na terre promise, mboka oyo Nzambe alakaki bango, terre promise ti na mboka ya Canaan. Ntango babimi baye nzela ntango bazali kokende, Nzambe amoni ke etamboli ya bana Israel ezali kosepelisa ye te, etamboli ya bana Israel ezali malamu te. Yango Nzambe asepelaki kopesa bango mibeko mpona ete bango batambola lolenge oyo ye alingi. Bazali kokende bakomi na nzela, Nzambe alobi na Moïse, alobi ke atinda nanu batu bakende kotala nanu mboka esika bango bazali kokende. Lelo baneti bakende koespionner nanu mboka esika bango bazali kokende na terre promise na Canaan. Nzambe aponaki 12 personnes lokola 12 représentants ya 12 tribus ya bana Israël. Bango bakendeki kasi bango bazalaki ti kokoma na mboka ya elaka esika bango kokende. Aller retour na bango ezalaki 40 jours. Bana 12 personnes wana représenté ya 12 tribus ya Israël bakendeki bakomi ti na mboka baétudie mboka façon nyonso mpe ndenge ezali, bamoni ke non mboka penza ezali mboka oyo Nzambe alakaki bango, ezali mboka oyo etondi na nyonso biloko nyonso tu ya malamu ezali na kati ya mboka wana. Mboka ezali na miel, ezali na bato ya biloko nyonso tu ya malamu oyo Nzambe abandaki kolaka bango. Kasi eloko moko oyo bana Israël 12 représentants bakendeki wana mpona koespionner mboka, eloko oyo bamonaki ebangisaki bango, bamoni ke bato oyo bazali na mboka yango oyo bango balingi kokende bazali bingambe ya kosakana te, bango bakoka kobunda na bango te. Babosani bolamu nyonso tu ya mboka oyo bakakoti bango na motu, ezali kaka kobanga oyo bango bakotisi na morphologie ya bato oyo bango bakotaki kuna. Bazongi mpona baya kopesa rapport na Moïse mpe na bandeko na bango batikalaki. Les 10 personnes bazalaki liboso bakomaki, ba 10 personnes bakomaki na liboso, motu na motu azali koexplike na tribu na ye ndenge nini amoneli mboka, ndenge nini mboka ezaleli. Balobi na bango mboka ezali malamu, mboka ezali na nyonso, mboka ezali trop riche. Kasi bato oyo biso tomoni kuna biso tokokoka kobina na bango te, ezali bingambe ya bato, biso tozali lokola eloko pamba na miso na bango. Tata mama mboka epeli moto bato batomboki balobi tika awa bango biso tozali lokola biloko pamba na miso na bango, donc biso bakokende lisusu koboma biso esika tozali koki batombokeli Moïse. Mpona nini obimisi biso yo na Nzambe na yo? Mpona nini obimisi biso na mboka ya Egypte esika tozalaki? Tomesanaki na biso na Moïse
na pharaon na mboka ya Égypte malgré pas ces alaki mais to mesela ki na biso déjà na pas na biso pona nini oyeda pona o bomisa biso awa na zamu kasi bana Israël babosanaki oyo nyonso Nzambe asalelaki bango nzela mai ezala komela ezalaki te Moïse abimisi mai bameli ekolia ezalaki te na miracle ya Nzambe bino bakolia ezali komona bakatisi bamere ya ndenge na ndenge bana Israël babosani makambo nyonso wana ntango bango bazalaki bali batikalaki Josué na Caleb ntango baye ameki koconvaincre koexplike bato tobosana oyo Nzambe asaleli biso te malgré toza lokola eloko pamba na biso na bango kasi na nguye ya Nzambe na oyo nyonso Nzambe azali kosalela biso tokolonga bango tokobeta bango mpe tokoherite mboka wana oyo Nzambe abomiseli biso wana ezalaki deja trop tard mboka deja epelaki moto 10 personnes wana baconvaincre te ma majorité bato bazali kobeta mabaku ya ndenge na ndenge kasi elobeli ya bato kofinga Nzambe kofinga Moïse elobeli na bango esepesaki Nzambe te epesaki Nzambe kanda Nzambe alobi oyo nyonso ngai nasaleli bino kolongwa na mboka ya Egypte mpe koya ti awa miracle nyonso ya ndenge bino bomoni bobosani yango kasi bino nyonso tu bokokufa bokosila loba ya Nzambe elikaka te bango bato nyonso oyo bazalaki moko na moko bango nyonso tu bakufaki kaka mibale oyo bayaki bakomprenaki puissance ya Nzambe oyo bakomprenaki ki malgré ezali tokolonga na ngolu ya Nzambe Josué na Caleb bango mibale kaka nde basepelaki bango nde kaka nde bakotaki na mboka elaka oyo Nzambe alakaki bango donc wana ezali mwa synthèse ndambu na oyo elekaki exode oyo eleki na ntango ya bana Israël kasi oyo ezali ntango na biso ntango ya bana Israël wana eleki oyo ezali ntango na biso bakimbangiste bapapa na biso bakolobaka na biso bakimbangiste ozali référence ya bana Israël amala biso jour mosusu ateyi awa alobi ntango mosusu biso bakimbangiste toteyami makasi koleka bana Israël eza lokuta te biso toteyami na bafason nyonso bamvola misato bateyi biso bapasi mokima otiama neti lelo azali koteya toteyami na bafason nyonso mibeko ezobi oyo ezalaki ya bana Israël Nzambe na biso te emalingaka biso mingi alingi mpe biso tobunga te alingi biso tosepela na ye na mokolo ya suka ye mpe apesi biso lisusu mibeko ezobi oyo alobi yo kimbangiste salela mibeko ezobi oyo na mibeko oyo ya monene ezali te ya moke ezali mpe te kasi banzambe na biso bamoni lisusu ke mibeko ezali epeki lisusu koide lisusu biso kosalela biso synthèse ya mibeko balobi mibeko ezali zomi kasi osali bino synthèse na yango ezali bolingo mibeko misala ezali lokola synthèse ya mibeko oyo banzambe na biso bapesi biso balobi kozala na bolingo yo mondimi ezala moto ya kotosa mibeko yo mondimi ezala moto ya kosala kaba te soko ozali na bolingo ya moto azali pembeni na yo po so ozali na bolingo ya moto oyo komonaka ozali mpe na bolingo ya Nzambe na yo ozali kosunga moto oyo azali pembeni na yo ozali koyokela Nzambe na yo ozali koprepare nzela na yo esika okende ezali koprepare futur na yo ntango mosusu ezali physique te kote tokokende okutana mokolo ya suka po mondimi fo ozala moto ya mibeko balobi mibeko yango wana nde ezali kopesa yo mondimi nguya likolo ya Satana mibeko yango wana ntango ozali kotosa yango ezali lokola ozali kosomba biye na yo passage na yo ntina lola yo mondimi ezala moto ya misala yo mondimi mosala nde ezali kobilukela mapamboli yo mondimi ntango ozali kosala mosala ezali mapamboli mpe mosala ezali mpona kotonga lingomba ya papa Simon Kimbangu tata na bamama papa na biso batiki biso wana te bayeli lisusu kobakisela biso kaka mpona koede biso na bafason nyonso balakisi biso ndenge nini yo mondimi okoki kotambola yo mondimi kimbangiste okoki kotambola aye kopesa biso lisusu libeko zomi na mibale ya lingomba alobi oyo nyonso to ebimi na monoko ya bapapa na biso yango ezali mobeko yo olobi kaka keno nga na kotosa oyo ekomami na bible kasi oyo bapapa bazali korekomande na kosala te po ekomami na bible te
soki kasi soki okosala bongo papa ozali kozala papa na biso lokola banani yo toyebi ke bapapa na biso misala bavoila bazali banzambe na biso bazali banzambe kasi nzambe alobi yo mondimi lolenge na oyo ya mondimi ya kotambola ezali boye mpona nini ozali kopusa te oyekolaki yango na malongi balobi yo mondimi oliaka ngulu te to makapu te balobi yo mondimi okoki kodefisa avec intérêt te totala ndenge otambolaka napesi yo 200 réal après une semaine okopesanga 220 balobi yo mondimi okoki kodefisa avec intérêt te balobi yo mondimi osokolaka mondimi okoki kosokola molungu te to mondimi akoki kolala molungu te totala ndenge na biso tokozalelaka balobi yo mondimi amelaka masanga te to mondimi amelaka makaya te mondimi alalaka na kanda te mpe mondimi aswanaka te mondimi akoki kokende libala ya bombanda te mondimi asalaka mosala ata moko te dimanche ayebisala mosala na yo nyonso banda lendi te samedi dimanche ezali mokolo ya kokumisa nzambe bongisa ndako na yo osala misala nyonso mondimi akoki kosomba dimanche te dimanche kosomba te mpe koteka te kasi bapa balobi soki na mosala oyo ozali kosala ezali employé mosala ezali korekomande yo kosala dimanche donc osoki kosala wana ezali lisumu te mpo ezali règle ya mosala kasi oyo ezali mosala na yo moko okoki jamais kosala dimanche mondimi balobi mondimi atalaka mabina te mpe miziki ya mokili te mondimi balobi tosa esengeli kofuta baimpo yo papa balobi papa mondimi balobi yo okoki kobomba suki ebele te to papa okoki kozala mandefu te kasolo papa esi kosalelaka yango to nga papa olimi natelemi na kati mandefu na ye kotala na ye koteya lelo kasi balobi tozala bahypocrite na miso ya nzambe te nzambe asepelaka na hypocrite te okoki kozala hypocrite na miso ya nzambe te kosala oyo nzambe azali kosala par hypocrisie te ezali kaka par kotosa mibeko oyo papa basiteli biso balobi ya mama esengeli na biso tozala naturel mama tozala naturel tolata bameshe te tolata pantalon te tosala manzaka te babote te basengi na biso bamama tozala naturel biso bapie gauche ntango tokozala na pie gauche ntango tokotelemaka na porte biso na centre d'accueil okomona keno okei na ndako ya nzambe mpona koluka matei okei na ndako ya nzambe mpona koluka mapamboli kasi soki otelemi na gare otelemi na porte eza lokola okendeki mikolo yango okendeki mpe kobeta nde mabaku okomona mutu azali bamama azali kokota na meshe ayebi mobeko ezali okoki kolata meshe te okoki kotia meshe te sikoyo okopekisa ye abandi koswakisa okotika ye akota to akota te balobi kotia manzaka te yo mama ozali kotia manzaka bamama kotia basili te kotia babote te bazali kopekisa yango soki otelemi na gare ozali kopekisa bongo ekomeli na makambo ya koswana ezali lokola okei okekobilokela libabe na mokolo yango abi mondimi mpo torespectaka bakonzi ya leta torespecte lisusu bakonzi ya leta donc oyo nyonso bazali kopesa mibeko nyonso bazali kopesa biso ta mosusu na exode badetaye kaka mibeko 10 kasi par rapport ya oyo banzambe na biso bazali kobakisela biso ezali ke bazali kofacilite biso bazali kopesa biso mibeko avec détail yeba nini yo mondimi okoki kosala oyo yo nini mondimi okoki kosala te ntango biso yetu tozalaki na avant koma ya solo mondimi moto nyonso to avant koma mondimi aleki na place ya liboso tolingaka biso tolingaka malongi avant babenga oyo mondimi tolingaka malongi ntango tobandaki kokende ntango tokendeki yango ezalaki kaka te bazali koteya yo bizaleli ya mondimi kobanda kosala boye kibangisi azalaka boye ezalaki te kaka te mpo okula epui otika na yo bazali kolakisa bateyi biso makambo oyo mondimi akimbangisi azali kosala akobanda kosala vi mobimba wana na malobi ntango okomi mondimi elakisi te keno oyo wana obwaki yango eza lisusu ya ntina te kuna na malobi basalaki biso tobanda toyekola lisusu balakisi biso bizaleli ya mondimi tombuma na molimo oyo to bizaleli mondimi akoki kozala kuna bayebisi biso mondimi azali moto ya bolingo mondimi azali moto ya esengo
mundimi azali moto ya kimia, mundimi azali moto ya motema pete, mundimi azali moto ya boboto, mundimi azali moto ya malamu, mundimi azali moto oyo azali na kondima makasi, kondimela oyo banzambe na biso bazali kotinda biso, banzambe na biso batindi biso totika tubwana bana bolanda oyo tozali kolakisa bino yango nde ekokotisa bino loya, oyo tozali kolakisa bino yango nde orientation po biso na bino tosepela na mokolo ya suka, kasi oyo nyonso to bazali koteya biso tozali komona yango pamba. Yo mondimi koteya baguma ya molimo osalelaka yango to okoma na yo mondimi par événement oyo akomaka na ye kaka kosala bizaleli ya bato ya mokili. Zali ya bato ya mokili balobi bakomela masanga, bato ya mokili bazali bato ya kindoki, bato ya kokabwana, bato ya maye oyo ezali contre Nzambe. Oyo yo mondimi ndenge nini okoma kosala lisusu bizaleli ya bato ya mokili. Mondimi na yo ezali kuna na kati ya muma ya molimo bifozala mondimi zala pena la kondima bapesi bayebisi yo oyo ezali ya kosala, oyo ezali ya kosala te, tomeka kosala volonté ya Nzambe na biso. Solobaki mpona libeko 2002 ya Lingomba, kasi ndenge bazali koyebisanga bayebisinga lukutakanu ndenge ekoti na libeko 2002 ya Lingomba. Lukutakanu alobakisi lisusu mobeko moko, alobi yo mondimi il faut ko reconnaître mabe na yo, soki osali mabe yeba ko reconnaître mabe na yo, osali mabe omeka kolukela yango raison te mpona oyo esala soki mpe ndeni oyo esali mabe bazali kotuna yo reconnaître limbisanga oyo nasalaki wana ezali mabe na kotika, oyo nasalaki wana ezali mabe na tiki. Kasi yo ozali na tort, ozali na raison te, osali mabe, motema na yo, conscience na yo ezali kolobela yo ki oyo osali ezali mabe, kasi yo ozali kolukela yango lisusu raison. Papa Diange alobaki na biso alobi bana nayebi ke mibeko ezali pasi, kasi bosala effort botosa, kasi Nzambe mwana Nzambe molimo santu esengo, tozali kopesa Nzambe tata Nzambe mwana molimo santu esengo mpona apesa biso kasi bino bosala effort nyonso po botosa, pamba te ntango bozali kotosa bozali kopesa Nzambe nzela mpona kolongola moto moyindo na pasi. Soki tozali kotosa tozali kopesa Nzambe mpona alongola pasi na mokili mpe apambola moto moyindo. Tata ba mama balobi na biso soki tozali kotosa libeko tozali kotia yango ya pratique, tozali kopesa Nzambe na biso makasi mpe tozali kopesa ye nzela mpona akoka kopambola biso, mpona akoka kolongola moto moyindo alongola mokili na pasi, et surtout moto moyindo alongola pasi. Libeko balobi na biso libeko ezali elembo ya indépendance. Soki ozali kotosa yo ozali kotosa libeko, donc ozali kodépendre na satana te, satana akozwa yo te mpo ozali kotosa, ozali moto ya libeko, ozali kotosa oyo Nzambe azali ko reconnaître yo, donc azali komona yo soki aye kotuka yo to aye kosimba yo azali kolekisa ntango na ye pamba. Nzambe na biso apesi biso mibeko po azali na posa na mokolo ya suka biso tobika. Nzambe azali na posa na mokolo ya suka biso tobika. Ye alobi na biso boye baoyo bakotosa mibeko akopambola bango na mibu koto na koto, ba génération na ba génération ye akopambola bango. Oyo ya kotosa libota oyo ya kotosa mibeko Nzambe akopambola ye na première génération. Boboto koto na koto ba oyo bakolingaka pe bakotosa ka mibeko na ye, oyo bakolingaka pe bakotosa ka mibeko na ye Nzambe akopambola bango de génération à génération, première à quatrième génération. Oyo bakotosa ka mibeko te bakozwa etumbu de génération à génération. Tata ba maman kasi oyo banzambe na biso bakolobaka na biso oyo tozali biso bandimi tozali na quatrième génération pe tozali na génération ya suka.
sika awa soki yo ozwi etumbu na 4e génération okosélivre na lisumu yango na 4e génération. Nzambe na biso alobi totosa mpo tozwa nguya boboto tozwa mapamboli de génération en génération, de première génération à 4e génération. Soki botosi te okozwa etumbu de génération en génération. Siko la 4e génération mosusu ezali te odio autocité. Nzambe bakolimbisa yo ndenge nini okosélivre na lisumu na lisumu yango ndenge nini yo ozali moto ya botocité. Yango fo tosala effort totosa mpona tozwa oyo banzambe na biso bazali kolaka biso. Banzambe na biso balaki biso 3 quarts, balobi biso tokozwa 3 quarts. Kasi 3 quarts yango tokozwa yango ya lolenge nini? 3 quarts yango tokozwa yango na koyiba, tokozwa yango na ekobo, tokozwa 3 quarts na koboma, tokozwa 3 quarts na masengi na mabe, tokozwa 3 quarts na bizali ya ndenge nini oyo biso tokozwela 3 quarts oyo banzambe na biso balaki biso. Kama ozali kotambola na sembo, ozali kobanga Nzambe nde okobénéficier na 3 quarts. Balobi oyo ezali génération ya suka totambola na kobanga Nzambe mpo Nzambe alobi jour oyo ya kokata mokano na ye ata baangelu bayebi te. Alobi boye nzoto na biso ezali tempelo ya Nzambe ndenge nini biso tokomisi yango ndako ya masumu. Ye alingi alatisa biso nguya na ye yango atuni biso eske ya solo biso esi tobongami. Yo papa na mama ngamu nazali koteya biso batovandi soki Nzambe alobi lelo akata mokano na ye ya solo yo kosepela na ye ya solo yo ozali préparé déjà mpona kohérite bokonzi ya Nzambe soki ye ameki kokata mokano na mokolo ya lelo. Balobi nzoto na biso ezali tempelo ya Nzambe kasi ndenge nini biso tokomisi yango ndambu ya masumu. Tokosenga mama jeteki soki aza prêt ame kopesa biso nzembo ya misa. Mungu ya mokili moyeba bino yango natuni bino soki bobongani mibukama ya tata kisolokele ekokie mibukama ya tata yalungana ekokie mibukama ya ngai dangeda kutima ebelemi nani aye bimonga ngai kimbangu na kokata mokano ata mwana ata bashelu na likolo baye bimonga te yango bana na ngai bosala keba ata mwana ata bashelu na likolo baye bimonga te yango bana na ngai bosala keba. Tosepela mibukama. Merci maman. Mutuna mutu ayoki ndenge nzembo elobi nzembo ezali clair. Donc totomela kosala effort ya kotosa Nzambe na biso tozala toujours préparé na biso po jour mokolo oyo Nzambe akokata mokano na ye eyebani te tozala préparé na etamboli na biso na evangeli na biso. Nzambe alobi nzoto na biso ezali tempelo na ye mpona nini biso tokomisi yango ndako ya masumu. Mokolo oyo ye akokata mokano na ye ata mwana na ye to baangelu bayebi te tozala toujours préparé na etamboli na biso mpona mokolo ya suka tosepela elongo na Nzambe na biso. Na mokanda toleka na mokanda na biso ya Masese 28:13-16 kuna balobaki na biso boye kuna elobi boye esengo ezali na moto oyo azali kotosa ntango nyonso ye oyo akobombaka masumu na ye akolongaka te kasi oyo akotubela mpe akotika Nzambe akolimbisa ye. Mokanda ezali clair oyo akotosaka ntango nyonso na oyo akotubela mpe akotika Nzambe akotika ye te Nzambe akopambola ye Nzambe akolimbisa ye mpe akopambola ye. Atata na bamama totala etamboli na biso
ya solo esi totika masumu na biso tozozela lipamboli ya Nzambe to tozali kaka kotambola na se ya masumu balobi oyo akotubela pe akotika Nzambe akolimbisa biso kasi ya solo biso totubela totika obi totubelaka kaka tozongeli balobi événement boye ya monene ezali bana bozala nord bozala mabondeli wana okei mbango oke kotubela événement wana eleki ale ozongeli no normal balobi boye boleka okimi mbango okei kotubela lisusu événement wana eleki oke ozongeli kasi oyebi ndenge nini soki Nzambe azali kolimbisa yo ntango mosusu yo okei kotubela Nzambe alobi awa tubeli awa azotalela ye pendant 6 mois na soki atiki na moni na comprendre ka tiki na kolimbisa ye kasi Nzambe apesi yo ntango mosusu 6 mois azotalela yo keno eloko yo otubeli azoverifie si réellement eloko yo otubeli otiki po nsima alimbisa yo mais yo otubeli mikolo eleki ye après 3 mois 2 mois okei lisusu kotubela alors ya liboso ntango mosusu Nzambe alimbisaki yo nanu te okei kobakisa lisusu donc tozali kokosa Nzambe biso tozali kokosa Nzambe kasi Nzambe akosaka yo te ye ayebi biso nde toluka tosala effort totambola selon ndenge Nzambe azali kotinda biso Nzambe akopambolaka oyo akotambolaka na matambe na ye oyo akotosaka libeko ye wana Nzambe akopambola oyo pe akosalaka masumu kasi oyo akotubela na ndenge ya solo akozwa pe lipamboli ya suka lipamboli na ndenge moko Nzambe na biso papa na biso ayebisi biso bakimbangiste tozali na 50% ya biso ya chance ya sûr nde mama na biso bakoteka biso mbala na mbala awa biso tozali na 50% na biso ya sûr kubengama mundu kimbangiste po yebi papa Simo Kimbangu ke ye azali Nzambe ozali na 50% ya biso ya sûr kasi mutuna tokotuna na lelo pona nini kasi Nzambe apesaki biso kasi 100% ya sûr apesi biso mbala moko 100% te fala no bakeno bino bandimi kimbangiste lokola bondimelinga apesi bino 100%. Pour ce qui est apesi biso 100%, donc tu as 100% sûr que na mokolo suka tokosepela na Nzambe na biso. Il y a apesi biso kaka 50%. Donc Nzambe azali kozela osala quelque chose pour na omatisa point o ya apesi yo 50%, o ya apesi yo omatisa yango 60, 70 et comme atina 100% pour comme 100% sûr que okosepela na ye loko. Kasi yo benga mudimi kimbangisi 50% o bapesaki yo wana ya kubenga mudimi kimbangisi ozali ko multiplier yango ozali ko bakisa yango pona ekoma 100% to ozali otelemi kaka na 50 wana to bizaleli na yo ozana mo ezali ko kitisa yango lisusu ya solo tuna mutu amutuna amituna place ya zali 50% ya kubenga mudimi kimbangisi ozali kimbangisi ozali na 50% na yo o multiplier yango obakisi yango to otelemi kaka wana to okitisi yango po Nzambe mutu ya masumu akoherite bokonzi ya Nzambe te kasi yo bapeso 50% mpona osala effort ata ya 10% obakisa likolo koma 60% oyeba keno sur 100 nakomi na 60% yo bapeso effort yo ozali mutu ya ekomi bongo soki Nzambe akatisi mokano yo kimangisi ozala na kati ya ndako ya ekomi oza silo na 50% Nzambe apesaki yo wana okobika to okokufa Nzambe alingaka kata mokalo na yo oza mutu ya kotonga ozali mutu ya koboma ozali mutu ya kokosa ozali mutu ya kotosa libeko ya Nzambe te na 50% Nzambe apesaki yo omultipliaki yango to okikisaki yango oza sûr que mokolo yango yo okobika tatawa matozala tosala effort pamba te Nzambe akopambolaka oyo akotosaka maloba na ye alobi totosa tosalela toyoka tobomba tosalela apesi biso 50% ifala apesa biso mbala moko 100% sur kobenga makimbangisi okota lola apesi biso 50 mpona biso moko tosala effort tobakisa yango tokoma na 100% tosepela na ye mokolo elongola mokolo ya suka ye alobi biso na mokanda totangaki ya référence na biso kaka na psaume alobi boye bino baeboboyi mateya na ngai nyonso bozali komona batoli na ngai pamba yango wana ngai mpe nakoseka bino ntango pasi ekoyela bino nakotiola bino ntango somo ekokanga bino yoka oyo Nzambe azali kobongisa kobombela biso alobi soki yo otosi te na mokolo ya suka
Yépe à Kosekayo, à Kocholayo, pour économiser tout na yé. Il y a plus de temps, tout bon moi na bisaï na biso. À l'orienter biso na ma façon nyon se poto bika na mukolo ya suka. À bikasi, ceux qui yo autocité, ou on a zali kotinda yo sala. Vous allez obéir et à côté, vous allez salir la yamote. Yéba qui na mukolo ya suka, tamu vous allez la passer. Nape na Kocholayo, nape na Kosekayo. Aussi ici, bon on a combat tata ya moi, nape tata mouliko santo. Amen. Notre Père qui ose suivre, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ton volonté soit faite sur la terre aussi. Donne-nous aujourd'hui notre Père quotidien, pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartient pour tous les siècles, les règnes, la puissance, la gloire, du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen.